Il y a un makambo. Il fallait faut expliquer, il fallait dire, il fallait expliquer les choses, comment ça a commencé et pourquoi j'en suis là. Tandis que mon père n'a un voyage à Zongi. Donc là, c'était chaud. C'était chaud. Au pire, si moi, bon, il doit commenter pour tout. Non, commenter pour tout le monde, c'est ce qu'il y a. Na tout ça, c'est le système à couèche. Voilà, système à ça couèche, bandeko. Hein? C'était chaud, vraiment chaud, chaud, chaud. Donc, on a banditi, nabino. Bandeko n'a pas eu kangate. Bazo yo kangate parce que, bon, voilà, à un moment donné, bon, qu'est-ce que tu veux? Quand tu changes de vue, et ça, le quoi qui est un document, les réseaux sociaux, ce qu'on a des moments où il faut dénoncer rapidement pour n'aller bâtir sur la tigna. Bah, des mots, le quoi, Manuela. Bah, des mots, le quoi, moi, na tata, ne amana, bandeko. Amana, quoi, au la non, et on sur les réseaux sociaux, bandeko. Hein? Amana, quoi, au la on connaît un sur les réseaux sociaux, je vous dis la vérité. National chopé non café, parce que là, je ne suis pas assez réveillé, moi. Hein? Je me suis réveillé, je me suis débarbouillé. Oh, les appareils à la clé, tu vas dans la ça qu'il faut dans le temps. Je me suis débarbouillé et tout. Bon, moi, je suis l'homme sous hein. L'homme sous moi, les réseaux sociaux, il y a des copines qui sont na buzoba. Romona. Bato apinga bato na soni na buzoba. Yo moko zomona ke mutanga leki yo me ozofinga. Amana na ina répondre parce que Métis Cayenne akala kila moko na sepela na ngoma kati bizu bébé. Nathalie Kalala de nous. Lamborghini, petite sœur nani, Falon Zamboudi. Nani, Nathalie Milolo. Précis Yaoba. Nani na expliqué na nous mona mwasi oyo, oya welela eloko amibali yena ba Priscilla na ba Nathalie. Ngana abla ni no sapo yaya. Tu vois qu'on s'est comparé. Bon, mon ili pour ta mauvaise les réseaux sociaux. Voilà, non la Sabine Wango. Pour un mot, tu vas comprendre et la télé. Non, la télé, on écoute à la soir. Si Dieu le veut, na bola tango, na ba soir. Pour nous, on a makamusu peut-être demain. On a un fonction nanga, il y a fonction de disponibilité nanga. À fonction de vie nanga, si j'ai envie ou si j'ai pas envie. Voilà, parce que moi je m'ennuie pas chez moi. Hein. Si je m'ennuie, je vais dans la cuisine. Si je m'ennuie, je vais au salon. Si je m'ennuie, je vais dans ma chambre. En dessous de la couette, je dors dodo. Voilà. Parce qu'une personne heureuse ne peut pas passer son temps tout le temps sur les réseaux sociaux en train d'insulter les gens, en train de critiquer les gens. En train d'insulter, de critiquer une personne qui est bien dans sa tête. Je dis. Une personne qui est bien dans sa tête, une personne qui... Je laisse un peu le machin là. L'aspiration. Ok, la haute. Voilà. Une personne qui est bien dans sa tête ne peut pas passer le temps tout le temps de venir insulter Bandeko. Non. Hein? Non. Voilà. Mon petit café. J'arrive, hein. J'arrive, je vais vous expliquer l'histoire. Je vais vous expliquer l'histoire. Il y a l'Iputa, oh, Manuela Zotiaka, Amana. Amana, toi, tu as un problème avec moi. Je te l'ai dit. Mais je dis même à mon homme, je dis, yo, Nicolo, na yo, na okatoka, kingo, kona, zala bien. Vous comprenez? Toi, tu joues avec les gens, les vagabonds, bah, toi, va traîner. Moi, je ne rigole pas avec ta gueule. Tu le sais. J'étais obligé, Bandeko, à comprendre à 23h, ma belle famille. Bandeko. Mon père n'a pas Gandhi parce qu'il venait de un voyage. À Gandhi, qu'est-ce qui se passe? Ça ne va pas, toi? Non, non, papa, regarde, il y a ça, ça, ça. Et lui, il n'avait pas compris, tu comprends? Vous comprenez parce que moi, mon homme, c'est un homme d'affaires, ça sert à rien. Ana madako expliquer qu'il y a des détails, il y a des bouzo, il y a des Manuela. Oh, baza lokolo kilo, baza kata mutamubala mbongo te. Oh, baza lokolo kilo, baza kata mubala simba kaita somme la ya tchatcha ya 1000 euros te. Vous comprenez? Une femme a vivaka bien, aye banaka. Na bozui, na stabilité, pe na kata ya mutu là si ça cogite pas. Bande konaye bisi bino belle famille ba vandelinga. Moi, je ne suis pas là dans le bakango tout le temps. Je ne suis pas là pour exposer mon bal nanga. Non. Famille nanga yebi mon bal nanga. Point. Bah. Moutou yo lokola amana nzambe munoke les autres la kana finga mais non finga te. On a eu un problème. Hein? On a eu la kaya bima kaponga na sala makamu nanga eh munoko ngo pe leki pardon bati. Eh mutete la kobota mutete les a problème hein. Non non on a télé monsieur loko bien. Yo télé manano bien yo pe. Oh. Voilà. Est-ce que non, mon âme non, il faut n'abattre aussi. Voilà. Là, c'est bon. Bandeko. Bon, moni, l'Iputa Oyo, nani, comment on est nani?
mwana mwasi oyo assemble aliputa mona lata boye mwana mwasi wana zoba kizengi idiote nzambe mafinga nga pena mafinga na botama nango Nathalie Kalala ya ba Rodriguez Judith Mamu Muluba nga pena no finga te mena ka popolas ya tongo tongo gweza nga ba popola nga na belle famille na wana bana yola la kimia te popolas popolas voilà donc nanolo baboye liputa oyo mutu nadina azanga mayele idiote eza nango kofinga te eza kokalifie mutu ndenge azaleli na comportement na ndenge ezaleli voilà idiote ya mwana mwasi oyo. Moi je prends tout mon temps, j'ai mon petit café à côté. Non mais la coupe chicorée, non mais la café non mais t'as moi chicorée, ça l'a bien non mais ta café café qu'on a que na machine kuna na salon na machine à café moi ba dosette pour tes nango awa boy to mena ngo kaka to mena ka chicorée pour mais ezate ponga mobile nanga pena siliki nga lobi posa tomola nga bwaka nga so wapi atomola bwaka nga so wapi atombola boka nga so wapi qui me jette je ne sais pas où ça boka nga na plafond alingana tika amana tranquille amana nga ça ne se tona ngo ça so ba jeter na ki pena so ba jeter so yo ça la ba jeter na ba tunga pena nga blandi no sa kuna bana ya ko ça so ba jeter ti mo bana nga zo gangela nga pena yeka ka lelo na tongo na yo boko na yo comment na ndumba te ya otanisa ba kwa mutasala ka erreur une fois na vie mutakosa l'erreur deux fois na vie te vous comprenez nga na fimo ma petite sœur Arlette leti na ngai bana matete nyonso bino mo boyebi opération to anango baloba nini omoni pa ba Brazzaville balobaka boma Brazzaville boma nyoka otika boma Brazzaville otika nyoka adaje ezala bongo mais na minute oyo bana matete tout baza pour ngai bana mai ndombe na sepeli makasi opération boma famille ya Manuela biso tozala kimia putain fais chier. Oni Brita oye ma petite yo bongo nanga ma petite babi boma no panga mai ndombe pa ba Manuela boma bango po biso tozala bien sinon likolo ko moke bakala ya bien te bonio naza na live ma chérie obana déjà que na boulot ngana olamba so liboyo otala nde na olamba ba aile de poulet pour mes actes kota na systématique te kota no na live likamuté mais kota na système OK bisous OK voilà omoni bana matete bana kanda bandeko nasilisa ngai belle famille nange lobela ngai likolo eloko yo papa ate alala afongola makolo to tuna ka explication ti lelo après ça biso explication te je ne veux pas sauter les étapes na bona sauter étape lelo pena na yele système à cuisine omoni ngana yo na ekati ke ngana yo salta ba jepa ba chatal o sali sa José na futa ka muntu par mois José na mata na hote boko li carte moko mais José na lupe ba koleka yo na explique comment de pona ko lo ba mwana libaka lo mala o ya za malchancé o bandeko boye sangana no aza malchancé oyo mwana oyo azala ka il faut luka nanu baya obete tolomo nanu na Paris kwa azala bien il faut louer nanu mobali akene na eti no land aposa ka kate tolomo abatu ya mona bata jeune garçon yo za kuga yo peno za kuga ngai ba belle famille na ngelo bana ngai ngana tiko yo zala kimia te ya mwana to kota na potopoto kolala akongite omunne olemba kilo bien omunne longie omunne vous êtes fatigué muta ba problème fille de problème et pas nanga oko yoka loko et pas nanga oko yoka na ebisi yo oko yoka na so ba bike côté ata na 100 personnes na kokenuka boy je vais y aller avec toi comme ça en douceur à manger à cuisiner à poupola à biva du café à poupola à cuisiner les ailes de poulet à poupola à Manuela kitoko zape kitoko tezo ça comme modé bon tozongi na lisolo bandeko bomoni liputa mo boye mwana mwasi oyo ayaki ko se comparer nanga voilà
Yana misela bino liputango. Merde alors. Merde. Amana yo tuna kito lobi. Oh no ba to tuna kito lobi moi so pourquoi na tumbolié. Tuna muto ala la kayo yebisa yo. Ngite betela ba ke banga teli kolo inda ya ngala tsa mutu pongite. Ba peti na ngaba no ni brita. Na yebisa ki bino bobo malopanga manuela na baleki na bizendi wana. Bobo mi bango bo sauver bana maindo menyoso kape maindo menyoso te. Boyo ka nga biye to no yebisa bino bana matete bo kwa na ngote. Biso matete vanda kombo evanda. Na yebisa yo. Kombo evanda na komi na matete zate. Oh ezate no to nene ko nene mama bino akenda na lupangu na bino. Alala ka bafuta ke basuba senta kaita wana na koyasima. Mais ba o ba tina message na minute oyo ya to wana nzela. Na yebisa ki bino. Oh Manuela mutaki mate. Réseaux sociaux oyo bino ko saka kusasa batu ba je bo comprendre valeur abatute. Mutaki mate mutapalanga na te. Au moins na minute oyo et pas na bino na maindome numéro 13D. Komi na matete. Babo melanga leki nga kizengi. Babomiye. Po batu bazala kimia. Bazina nu mama na bino na nu batelo kwa mutalaka lo kwa mutu Yesu Kristo mekuruzu. Batomboli mama batukuta lingaka na yeyo. Arregeta na mkola mimisa yo. Mais toi na choite. Abo mama ya Manuela. A crucifié ya mama Manuela biso to komi kimia. Soko crucifié mama Manuela. Parce que demo wane utande na libuma mama Manuela. Yo uta na libumu ya mama na yo to ebite makamama na kelela yo bakata tata makolo to yebite. Nenga mi mazeli no akone ma ba senta mama bino na âge à 14 ans. To yebite mama. Ya mwani photo crucifié no mama na bino ne kuruzu. Fena crucifié mama bino ne kuruzu. Apana ye ko silisa na yo mwana. Po ba botela biso ne démon, Lucifer, mwana oyo muto esala kate amenaka ba kiti mikolo nyonso bipolaire. Enfant malchancé. Yo koyo finga ba na réseaux sociaux na loyengeti. Okoyo finga ba na réseaux sociaux na loyengeti comme bon te semble. On dirait yo muto zo monopole ya maloba. Wana réponse à bana matete non contacter bino. Na moni des messages na bino ngezo kuya. Na mbenga bino. Na ezaki bino ke bokomi na lopanga Manuela e pa na bango. Mama na banga vana na ndaku na bango bandeko. Mama na sino amona mama ya Manuela a crucifié les kuruzu. Non ça Manuela va jeter. Manuela non ça les va jeter no mona nga boye. Les gens ba tu no boye ka ko dena nga dena to moni partout même na cuisine on c'est l'olai. Je ne rigole pas avec ta gueule. Je ne rigole pas avec ta gueule. Yo takana na pa to finga ba tu na loyenge. Yo zo finga ba tu na loyenge. Ba te ba mono mama okoba no sa cauchemar à vie. O ba nana ngati nenga na tumba ba no sako. Na mo ba nga silikela nga yo no ko la kimia. On a la kimia te. Oh, on a la kimia te po ani. Oh, nganti ka yo na zo 0 euro yo. Non ti côté. Ah, ezana. Voilà, on finit kananu awa. Toi aussi, il faut nettoyer une plaque rapidement. On a besoin de mini-triter quoi. Ça fait chier. Allez. Voilà, comme ça. C'est bon. Bon, ils aura bien. Bandeko kizengi oyo idiot oyo ya kanti ba photo akala akoya ko se comparer na ngai na biloko asika yaya omoni monso azala vrai chéri na yebiso calmement pour comprendre na vitesse ni ngana oke na yo omoni monso azala vrai chéri eyeba na ka position a ute sika ute ni sika okende pourquoi yo ka soni komisa ba photo na o imbécile o ka soni komisa ba photo na ondeni na kwa ka ba salté na ngaya oyo ka soni komisa ba photo na o lolenge nini na expliquer yo omoni photo wana tale la te ya liputa na ngai kaka ndenge mena ni netista ye na expliquer ki yo zoba mais j'étais encore une femme mariée maman na kola ta liputa lo kwa afa batar lo kola yo te Manuela j'étais encore une femme mariée et puis femme mariée wana avec un homme chef d'entreprise. Un chef d'entreprise licencié. Oh yo lota kanavi na okoma lokola ye. Yo muna nazala kafie ya oloba le passé na ngapo ezala kelenge. Et puis le présent na na ngoko na lisusu na patron. Ngana patron, mo bana ngaza patron. Toko kanaka te Manuela. Et toi raison mulai amana. Ngana malchance. Ngana libakala yo. Ngana mutu ya kotokela ote ya nyonso na vie. Na kaka ko salo ba je. Yo moni ngana ko tokela yo. Yo ali nzanzati.
Yo vandi 2 jours à Ozoya. Ya ko finga te mama. Yo mundana manokola maloba. Ya ko finga. Nazo de la ne ma finga na yo. Ngana ozo la ne ma finga na yo. Batunyo so ba benga na bina koti kote. Nazo ma finga po mona ke. Mutu so pa lekyo na mbanga azali. Mutu so pa lekyo na monoka azali meto bana na biso ko to koma osambela. Omo na mobali na ngai, omo na bana ba okola. Mon fils aîné akomi mulai koleka nga. Mwana ngai, aza mulai koleka nga ya liboso O comprendre? Mon fils aîné. Aza te lokwa mwana na yo ya bata ko bota na tata na yo wana. Oyo fongola masoko ese fongwama déjà. O comprendre? On comprendre différence yango wana. Bana nanga ba poser. Ba bota mi na libumo moko. Baza bien. Baza bien esprit mutu nyosa kutana na bana nga même na quartier ka bonjour tonton, bonjour tontine. Bana mo baza très poli. Bana te o ba figa ka yo mwana liboso afiga kenda. Okombete la biso lisolo te ko yaka kokosela mamingeni makamute. Ko yaka kokosela mamingeni makamute ke yende mutu la sa mute mama bena yo mamingeni. Mais mamingeni na tala ko na problème te. Mwana na yo nda afiga pendant 5 jours bande ko bana na ya liboso na kima. Tango mwana zongi mama bani ko nguluma, bani ko nguluta, bani ko beta. Nde mon voisin abenga police. Nde mo mona ba lokota bana ya mana. Yo na oye do dossier bana na yo. Yo zala na nukane. Yo luki mutu batumbola ate ngana jeter, ngana sasa o ba jeter. Voilà, tozongi na liputa. Manuela, pourquoi ngana zo tuna yo boye? Pourquoi yo zo ki liputa na ngai ya sika? Te pourquoi ala ta nyoso? Moi na pasaka na tout. Talomu elama mukuse ya mulai na pasaka na tout. Na za complexité. Bato ba yebinga ba yebinga. Nazala orgueilleuse. Mais yo lingo comme isango orgueilleuse. Potoko banana na tana Toko banana na tana placard no ya bilamba. Mayona ata ete kitendi tuna mobali na yo lobi moi mosa to ninga kitendi lingo bani. Biso bana nani bana molokai kitendi. Ezate biloko yo ke no lokota na ba soldat pampa mano yo la sabatu yo. Yo ne loko yo. Yo ne loko yo, Likola mutema mabeno ozasaka muninga ya cher upanzo pasola ngo. Omondenge komiso kipito pale, ba Brazzaville basaka na barote. Brazzaville akofingo na butu yeba ka ofingo na tongo, oyebi makambo asa elote. Saka bato mone komiso liboma ya Lamborghini na periko pangusa ki okofuta masumu mama. Yo ata kutu bazo na omo nozoli ya poto na libanda. Na omo nozoli ya matiti libanda na ko boke yo susu so ikoleka point na leki. Mwana libabe. Bon. Zoli puta oyo, tale la teni na ngai. Nazana tsako na mema pourquoi benda ki atata te po période wana obaloso babasaka ba 2 euros, avant kutana na mamingeni. Obaloso babasaka ba 2 euros, ba 3 euros. Saki wana mutamemela ngangwe uta Italie grande sœur na ngali boso, ya Marie Claire. Et uta Italie, ya weza ba marque Sergio Technique. Sergio Technique. Cuir. Il fallait avoir ton réseau au fin à Moutou. Tant on a ça qui mouninga simbi. Et la maille aux filles et la mawana na kola tango lisusu. Quoi ça déjà souvenir à maman lekinanga. Mère lekinanga dans la Bruxelles. Leki à maman na sima ye pas na biso. Moi na ntuka ya ba maman. Na famille na nyoso baza na poto maman biso okele la ate. Biso on ali para tomote moi toute ma famille en Europe. Combien de fois na ko cogiter on a Moutou pour comprendre que moi soyo. Il fallait pas na lukaye ba problème. Combien de fois n'a pas cogité on a monté comprendre? Kizengi zoba, idiote. Moi na oya manchase tata a kena na ye a fongole makolo. Et l'autre passé ya bate se sambwa nango. Et comme aller sorti. Yo. Mon bal so akeye ezokata ata moi ya kokakamate, ata moi ba difficulté te. Oti a glaçon na sel ko la glaçon de mai kaka tono. Allez zo beta kaka boy. Mon bali ka so à côté te fo ngoma munene. Munene lo kwa poubelle nanga oyo na ebisio munene. Lukana no entretenir no ta nzoto na yo. Olo ko tia ba makelele nyoso bandiko. Olo tia ba makelele nyoso vraiment. Enfant bâtard lo ko la yo. Obota mo na inceste. Ngono to ko kana te. Nano to ko kanaka te bandeko. Et le bas Josène les filles, expliquez-moi la situation de cette folle alliée. Zoli puta nangalo na dati sika ngano to kanga ba année passée bila ba photo bandeko. Ngane to kanga ba photo, yo kangi photo na nenga bandumba, na nenga ba tunyoso. Ngana kangi ba photo na nenga poser. Zo ata o wana otenga na yo lobina na leki kitoko.
Yo, je dis pour ta bata, plus il y a Jemima, maman, defa, oh. Zongi sa biloko à moi na batu. Zongi sa biloko à moi na batu, Manuela. Au moins, il faut comparer. Il faut que tu aies limou, il faut que tu aies mis un limou, ça qui photo na yaye. Mbala moko. A comprendre que koyi ne la ye. Ya ko expliquer biso relation na ona mona na Jemima le kati ndeni. Jemima na lobi no Hollande. Mutu nyosa yedi Jemima no Hollande. Ayedi. Ni poto bomoni amana. O bomoni amana lata oyo. Bozela na la sabino. Poto kene bien. Wapi nini yango? Photo. Merde, là non, non pour l'ango. Voilà. Merde, ok. Là, il y a un dernier moussoussou. Allez, hop, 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 hop. Comment les appuis? Merde. Non, puis ils ont des photos. Galerie. Vous avez téléphone, on peut y assis. Canazoye, bien, on a maîtrisé en côté. On a maîtrisé en côté, c'est pas grave, je vais faire ça autrement. Non, c'est pas grave. Bon, ce que je vais faire, nazokanga nini ya mutu oyo atindaki, hein? On a besoin ya babiloko na bisoti. OK? Botala, bomoni photo ango. Bomoni photo ango. Boko mabino nyonso amana zongisa liputa ya Jemima. Mbote Karine Ndombe batu nyonso ba mbote bele Josiane Queen. Umela. Marie Lamborghini l'élégance. L'élégance. Abanda ko de fait pas na yote mwana oyo bandeko mwana mwasi oyo nazo ela bino na âge ne correct tout à l'heure abandi ko de fana ne pas na yote defa o bi defa boye bisaye hein azo yisali puta batu ya Jemima Manuela na yo kelo nde mawa hein na yo kelo mawa to lo ko na Facebook na yo kelo mawa ya so pe na yo kelo mawa ndimanga o ko kangate lokuta mabena nenga mabete Manuela okukangati. Okukangati heureusement ko sengi abando. Ko mutu loko anga pena muninga mosa salinga video ya liboso info. Video ya bibale kuta zolamba ne po mona koza mutu ya nazo zo na valeur te. Nazo lamba na ngai. Nazo sa lope video na popola, a cuisiner popola. En cuisinant popola, a manger popola, a prendre du café à popola. Bino boye bake hymne national. Oh. A conduisant à popola. Yo nga natale yo des vidéos. Yo. Soi-disant reine Arando. Soi-disant reine Arando. Nga ce qu'on a yé na nenga Arando, te na yé ndeko bimisa vérité ya bina yo. On comprend? Ah là là. Na yo bimisa de vérité ya bina yo. Nga na yé yo Rando te. Po Rando so na poti na yo ke bana nyoso ba olala pongi. Rando woni munoko yo saka na internet. Munoko yo saka na internet. Zongi sa ba vidéo na ngai ya kala, on comprendre à qui tu as affaire. Hein? On comprendre. Yo moni na oke non malembe, non beta monta système hein. Loko mutana volte, o moni volte ko mo longwati. Non chargé nan. Yo ko non chargé yo na mikumba na yo, non na pilote. Hein? Naza agence, boto tata ko naza Air France. Oye osobi ba biye ko so makutu ba biye ya mawa. Tellement naza na posa brando ngana yo, na posa na popola yo, mais nazo mona mona popolo ezate, na biboti la ngaye nanu akota na agence. Akoti na agence. Oyo luka ba biye, o mona na ngaza na age 5. Mona ya age 5 mais biloko ya mibali mususu ese lala ye na bibo boye na ngaye na bando luka na bana 5 boko tira ngaye. Alors, ngamo ko pilote. Natali na liste ba passager nyonso. Pona zala na yo bien, na boy koti niko musika. Yo za mutu pe ya ko voyager na première classe, hein?
Yo muto voyage dans la première classe té. Pona za la na œil, au moins place ba caméra et va naka. Na kati avion, hein? Il na pone ni yo sika mo boy ko va na mona kayo. Parce que on a contrôle na yo té, na oya ko échapper nga. Na ko pour muta échapper nga ba na tiki. Na ba méchant na mo ba na gangela nga lobi butu mo bimako. Lelo nga lo il faut na la tayo. Munene nga na kotika yo, hein? Alors on a contrôlé, on a ça mouvementé. La Bourguini, Métis Cayenne, nous avons besoin de moi, ya. Il faut ya. Nous avons aussi d'énergie, yo m'a mis belé oh. Oh, yo donne on a fait ça m'a cambo na ngoya yo po ya nini ozo attendre maman. Na penga na to ma yele et kenga lutanya, vous comprenez? A cuisiner pour Paula Manuela. A cuisiner expliquer un peu ta vie. Vous comprenez? Voilà. Yo yaka, yela biso munokote la kabiso nyonso, yaka nango. Vous comprenez? Yaka nango. Yaka nango ya kote la biso munoko. Nakolo ba dans les vides, yo ke pi entendre ya ngwana. Yo ko la muka, yo mu ya na randoti. Et puis bazoba no wana yo mu ku idiot lokola yo. Alors, quand tu as bangoté, à ça, nous avons 4 yo mo yebike na pesaka. Oyebike no pese ne mozawana. Oyebike no pese ko yo tia mutu na ngana se Manuela na yebite. Manuela yo ko tia mutu na ngana se na yebite. Ah, yo, tina kaka bazoba nona yo mona ba faux profil na yo mona na répondre bino hein. Na ko manga moko nga mutu ko milanga zate hein. Mutu répondre na place na zate nga mo mbanga numéro 1 tikuna. Vous comprenez? Alors, na balusa nan ba aile de poulet na ngana la sabino. Nde no balusa parce que en cuisiner popola. En cuisiner popola. Oh, na popola tenge. Oh. Olela obana olena lambela bana ngai na bana ka ku vandela ka iloko asalite lokwa Manuela na vanda kana sa nani. Voilà. Awa siko yango bomonde na balusa bandeko. Oh nanu kote belite yango. A cuisiner popola. Oh. Énergie nanga olena lambela bana ngai ngana vandele na kiti ntufi na yo ta una loba kembeso loko wana batu ba comprendre ate mbeso loko po mo bana ngaka muto okanga munoko nzambe na ngai oyebike ya mo wa pia nkande na ni ozala libre to na popola na popoli tout oh Mobana nga pesi nga raison alobi mamoza na raison na makambo loba makambo loba na raison hein yo zwi petana yo ofinga ngai mama okoki komitala nanu yo mote elongino ya mabe wana misu mongol muto aza déshydraté lokola yo hein elongi ya bakisi nzoto ya pete nzoto ese sambo na ngai pa mibali na poto yo aloba na ngai yo hein yo aloba na ngai yo penza ovandi po mitali bien na kitalata yo oloba na nga hein oh boni boye kodi na mona to mo kosa na maboma wa oh eloko mutu batangi neti kombo batangeli okombo hein tango ba otuno yo na blani no sa bo wela nini eloko te ngako mibali yo linga ngana ko ba ko linga ngata mukele na ko bima na bango jamais hein ata na sena meli ata ba renard na ngata mibali ata ba mweti na nga ba champagne to tamola na ba fille na biso ba élégance wana ba fille à Paris ba fille à propre ba fille ba yeba ko solola ozo comprendre OK pas ba feza RDC ba Lorette compresseur beret rouge OK pas ba Nelly Monduka nga mona tamola na ba ta salité le roi ya yo hein yo dossier na yo eza nanu tala nanu mutu lokwa Rita Karabank Rita na oya na dossier na yo Bota gelenga Rita azwa kiti avanda. Naya nanu na banda parce que là ça me saoule un peu. Là ça me saoule un peu. Ma deso angona ne belité mais na ninga banda déjà comité des ingrédients. OK? Voilà. Kuna awa na finika. A cuisiner popola bandeko. A cuisiner popola. Lobi na salaki makaya boeza déjà. A cuisiner popola. A cuisiner finga. Oh, ce qui peut nous comprendre, c'est Poupola, si ça veut dire que Poupola, c'est Natala, moi, Natala, à nos côtés. Tout le monde n'a Moutalaka. C'est tout. Hein? En cuisinant Poupola. Oh. Comment Moutoumou a salité? Yo ya balo finga batu pam pam yo na monopole. Hein?
En cuisine popola, Manuela na popola yo, ni manga pena na popola. Hein? Et là, on a joué. Non, popola yo, Manuela. Nacha na oyo na za besoin na ngona krusha ngwana. Na popola yo, mwana mama. Hein? Mama bisa goza pe na mwana lokwa yo. Teso tele longa mama abino na mama abiso. Nazo tela bino longa mama na ngaka la mingi te boza la connecter. Non tela bino longa mama na nga métis, mama na nga mutapembe bandeko. Bino lokwa bonito sala ki orgueil na internet ko sala ki orgueil tina suka. Non tela bino longa mama na ngai, après de côté longa tata mokabe, oya azali violeur. Mokabe. Lobi babengi papa na njili bandeko. Babengi papa na njili blanc tika. Blanc boyete, ngana kotika Manuela te. Tata ne pas okota na potopoto. Ba papa batu ba finga ma ba mama batu ba finga ma bana batu ba finga ma bongo ngana tika ya ye. Ngana tika ya ye. Oh. Manuela yo yata na ko na aussi c'est énergie te siko. Non c'est énergie te. Et là on a yeli bino na tongo alelo. Mwana oyo jemima ando vande pas Manuela. Moi, j'ai mis c'est une jeune fille, hein? C'est une jeune fille. Alors, on n'est pas Manuela. La Lamborghini. Lucas, j'ai mis maintenant, c'est le numéro naïe. A-t-il le lit, ça veut dire qu'on a pas photo, oh Manuela, à zoyer. Moïbi. Maman, monsieur, c'est Zoya. Au Moninga, n'a bien préparé mon Manuela. Yo, ça c'est quand on a pas qui n'a pas que souka souka yo finangati. N'a pas que souka souka le cola yo imbécile. Bakoti na oyo pinganga yo kasi pe nanga blani lokwa muna muteboye ka ne na vanda boye ata na longwa rano wango na longwa nanga ka ne na vandi boye yo lokwa salite oyo o na kozwa na charge na yo na bana na yo oyo pinganga mwana mama obungi likolo luko changer lokolo mama na mbese na nungu yo pe na kiti si yo tezo mataso ngeni. Oh, c'est pas pam, voilà qu'on finit à battre pam, le quoi toi camarade. Yo, écoute, tu vas sur internet. Yo, dans Chantal Bola Banda internet. N'a pas nous ça qu'on a banda réseaux sociaux. Hein? Bah, Josène, écoute, on attend maintenant au bangoté. Bango Zena Chantal. Yo, zala wapi yo. O ya qui na concept ni na réseaux sociaux. Y'a bisa bisoti. O meme na biso concept ni. Émission ni ya malonga kana homme politique yo sala. Oyo zwa kataya ko finga bato monanga na mtena te zo finga nga. Et puis ba idiot musu na ba idiot musu ba monanga te. Ba zo commenter na bango na se ba mololo. Bato nyonso ba finga nga pa Manuela kitoko na fingi bino ba idiot na ba idiot. Pona ko finga bino bloka ba mama na ba tata te. Na boy, mo bana nga ngele nga trop na ba gomo. Kopana, nazana fo ke munoko nzambe na nga munoko ko ba kinanga munoko. Munoko bande ko na besoin na bimisa. Ah, Seigneur. Ah là là. Kolamba na ko popoleza lengi moko na esi bino bandeko. En cuisine na popola. Voilà. Zongi sa biloko ya jemima. Liputa aneza ya yote. Omoni ye mwanzami na ngaye. Mutasala ka fier ne loko eza ya yete mawe. Manona to kabeza bankamu na yo moko ka boye. Kote kaka, wana ongona suka na ferika bata zo sala mikolo ba nyinyo komo na oni. Azo sala ba publicité bo yo ka suka bo be bana na mona mwasi wana. Yo Adelia yo, jana onakanga na robine. Yo ba yebisina ko bali ko chrétienga Adelia. Omoninga ba yebisina ko bali ko chrétienga. Yo Adelia. Omoni musapinanga. Esika yo Manuela elo ka salite oyo wapi nanga. Elo ka salite oyo azofinga abatu. Adelia. Place oyo Manuela azo sa ba publicité. Adelia na vu déjà adresse na yo. Na mona ote na vie. Soki olingi famille na yo ba popomate. Olinga uzwa koshema la vite na ba fête ya nini ya ba fête ya fin de l'année.
to fêter le hôtel Nicolas Mbetu na yo. Hein? Nani bali yo changer la vie. Vous comprenez? Identité na yo na bimisango. Comment kaka mbotinde na ka esika deli ya wana komi afininga. Na botika nana mbeso loko ya Manuela na tike nanu pembeni kizengi loko na natie nanu poto. Ye na contrôler na kata vol. Bande ko vol nanu to démarrer te. Histoire na nobe la mino ya vol. Oboki nesi na sukiti. Na tie caméra nga pilote. Non, na zo contrôler Manuela. Na tie no pembeni. Adele yo banda yesi na ko zo commenter déjà. Soko meki ko bungela nga niveau na ko bungela yo. Okoloba ni netina kinga na isalie na mwana oyo. Niveau na ko bungela yo. Tuna ka bidentité hein. Tala ka bilongi. Tala ka esika yo ko commenter. Yo Adele a coiffure soki nani wana. Na ko fula yo. Omoni ni kali na fula nani wana. Heureusement que mwana mwasi na zema yeli. Olga. Omoni na seconde, piso ko fula ka batu meto kiti saka mutu na seconde. So yo kota loyenge ya rando ya buzoba Adelia. Oye kota loyenge ya rando oyo yebi mutu na makolote. Oye bi ba problème otete la bonjour. Oye bi ba problème mutu na makolote ya bapu. Hein? Adelia na bi Adelia boti nele message bandeko. Azo atiki avanda. Biso tozalaka oye na biso omoni netinga na sala ba publicité abatu. Mais na lingo kota batu na ba problème ti. Mais yo ba comme ko bébé ça ba tchaka na ba télé na nini on dit muta surtout keli live sika to nini Adelia bungelanga depuis ba boto na ba bungela bongo te yako commenter yako finga ndenge kaka muto azofula one na télé ko leke kwa vande ke kwa fitini ko avandao omoni ye avion ana place ne na kati ya vol na bana na iba 5 batar na ye na eko bakta mama na bango na eko bakta tata na ye mukabe na eko bakta bana misatu mwana na bango yana bango libosa za na Angola na te passager Gisèle na te passager ozona na camarade na binote na mutu te ne bomona nga boye na mutu te na te na mama na bango ne ba sente na âge 14 abota na kati ya lopango na bango na te na passager ya liboso yana ya za na Angola misato babota bango mokaba seta mama na bango na kati ya lopango na bango o ba senta mama na bango na kati ya lopango na bango esika babote eloko salite lokola mana na te 3 bandeko na ye ya Bruxelles ya Allemagne na ye oyo Hollande na te mupanzi na eko bakisa 4 mama na bango ba sente na kati ya lopango na bango 4 ban nini 5 bazali 3 bana na mapasa mi bale sali 5 na zwi bango na te bango siko famille na sima ngamo pilote Manuela yako bungela nga Manuela pena yako bungela aso mwaso balala kabia yako bunga yo bungela nga yi na itoke bako internet na ne sala plan ngwana te yo sala live ngana sala live yo yo ko commenter caméra ngape na commenter na kongoli yo dinga na makasiti ngape ko wana shise ba miteno na makata osala na te yo yako commenter kaka yo na pilote na contrôler mais yo lokolo za lokolo ekeko na kanyona munoko na kanyona munoko kanyona munoko yo bana na noa yo Manuela na bandeko na ona mikumba na onyoso na mkongo okay yo ko kangana munoko yo Adelia yo na obenda matoi na yo kaka ndeba yetu mationa ba publication na yo ya ba periti na ba meshi yo pesa abatu ngana ngomoni muto yo zotala oya osala publicité yi mutasutukeli ba brésilienne na tutukeli ba brésilienne te ngapla no saka na tutukeli ba brésilienne te na tutukeli ba brésilienne te no mona ngaboyi o comprendre na tutukeli ba brésilienne te yende mutasutukeli po prévenir à defa ba brésilienne na batu ba perita batu ba saka batu na maputa batu na bilamba batazolata o comprendre voilà c'est de ça qu'il s'agit yakale yako komo finanga yako koma. Je pense que non tike loko wana na tike na pembeni na so kipena na ta charger na yo okolela libala no na mno mboka yo olela libala no na mno mboka ngaba na ngate ngasi na lobana ngai na lobana ngai identité na ngai ebewe bino batu bozokelela nanu ba mabala bokanga mino na bino mutongo yako pinga ngo ngana yebi na ko lata bino bo comprendre ngote niveau na olata bino no tika mutu nena ana rando no lata bino batu boyo sulke ya mabala tongo bokanga mino na bino bokana nye c'est toi na moni merci
Raïssa Pindi de moi. Mon associé privé de longue date. Raïssa Pindi. Associé privé. Mbanga net native na film. Yé pena ko sa rate. Et rota rekota na vitesse. Mbanga itala sko bato ngana zala na bango. Comprendre ce niveau yo Adelia. Baba oyo chrétien. Obani di boma na akosi yo. Maman na akosi yo. Obani di boma. Oyo keloko. Awa grande kota tata mutu ba respecter maman ba respecter ete. Grande zalande mwana. Ngalo kwa mbana nga pase butu boba ya kupopola ngai ya kotalisa nga makambo. Ngana tika bino batu wana. Ngana tika bino. Non tika bino te. Bongo kodu. Ngana tika bino nde. Oh. Tika bino nde oh. N'importe quoi. Ah, Josiane Kui. N'est-ce que boy ya mamingeni oyo, oh mamingeni na mema na yebisa mamingeni tout le temps. Yakozwa boy yo mema na réseaux sociaux. Eh, yo zo boy na yo, hein? Yo ya telema, na minute yo ta mozo finga ba, yo sala musala te na minute Chantal ana boulot, hein? Chantal ana boulot, Josiane ana ba démarche na ye. Kokalisa te batu bayaka bazalo kwa yo, bitula nzombo, o bazani loko sala te, hein? Non, hein? Na minute otete ana musala, hein? Lamborghini yana mikolo akangi magasin na ye ana ba projet na ye ba rendez-vous na administratif hein bino mokasa boza na monopole ya maloba ya ofinga batu bino kasi biso to otika la ndenge wana no tuto ya ka to pinga ka to lobaka non hein Métis Kayeni ye wana kani nga expliquer na décembre ana makamna ya zo sala ya ko vane loka na kiti po yonde nani hein yako fungola ka munoko yako fungola munoko na ko yoke no mawate je pense que mkolane batu ba oyinanga mabe bako yinanga na batu ba no sepela nanga bako yinanga makasi ngo sasa batu ba jaune ngeto bota mangana esika moko ta mwana 84 oyo Manuel falota âge na haute mwana 38 ans po mona niveau na méchant na yo mwana 38 ans yo kota batu na 35 ans âge mokaba kititela onyama yo hein nani mutaida nani modèle ka vendati mobala mamingeni bien modèle ton modèle yo mutaida kuna ko kaida papa na bino kuna kitaba mbula na onyama hein o mona kinduma no ndenge ko se permettre que lola la pena modèle ozo comprendre zoba kizengi yako betela biso lisolo ya Eric combattant nyama nyo sala na batu e nyo tunde ngwana yo katina yebi yote na akota kiyo fale normalement bana nyo sala barando na yo hein yo ba yebi to ke lo tumbola ka o wana tumbola ye ndenge no tika yo bidina vitana samba kaliboso ya mobali na ngai ngana tika yo et puis na lamuki na tonga ngana beta karate hein parce que ngana yo ka kilobi na butu ifo ngana yo kisope na yo poza la pe mabeti yo kanzi mibali na biso mibali surtout mobali na nga betiste mobali na nga yo nga alinga betiste eza parmi ba décision o nga na zwa alinga betiste soki mobali na yo po mona niveau ke ngana to kota mola nzela mote to kozala ka pete jamais na ko comparer na yo mobali na nga c'est un homme intellectuel un patron yo mobali na yo asala zela ke intérim po bakende bafuta ye soki intérim ekangi pe mpiaka yo pe mpiaka mobali na nga tanga moni eloko wana batindeli ye apeliseli ngai na kokoma na awuti voyage na moto epeli donc ngai ba choper nga bongo na belle famille ngana tika yo hein ngana tika yo te mobali no nda pekisa ko buzo batia ko finga ka batu nga mobali na nga pekisa ngai mobali na nga linga biloko wana te surtout na responsabilité otoza nango na ya yena ya ngai na makamto anango alinga kango te yo to ko yokela mobali na yo c'est ton problème yokela ka yete c'est ton problème po mona ke ko linga mobali moko ya basse classe ya nzenze ya libata yo na mama to wana kokola kala nani chimene yo bazo finga chimene mama bata rouge te yo nde mutoza mama bata mama bata rouge eza yo pourquoi ni réseaux sociaux toza ko mikota boye bande ko mafige ke ne pas mona mwasa batu chimene kala ya bakalos chimene nangai oyo gande se baluki botana kaka mama tokende minduke se talisi masasi calculé na fingo mama bata rouge pour rien du tout nga blandi no sapo
Maman m'a bata rouge, maman baoudia nande hier azan Hollande, yé, bipolaire. En cuisinant à Popola. En cuisinant à Popola, on a laissé la binota, on moni. Biloko bana ngeko bela déjà bana ngaso bayena pourquoi? Mosusu kutu ya lokola koli déjà et moka ya ka surprise, o mona yene azongi nenda kuna bango. Bana o babotola na eto sala la force. Bana o mamata ba avion pamba. Papa na bango tinenga akufa. Atikala ko yokisa bana esonite, papa na bango akufa muta bien muta mbongo. Bongo li bata rouge, maman ba ujano yo Popola ba. Yo Popola, oyo lo bebele, moi je yo zela maman en cuisinant Popola. En cuisinant Popola. En mangeant Popola. Oh. Non, on a mon message moi hier. Qu'est-ce que ça n'a café dans moi? Ah. Merci beaucoup. Ah, on a mon ni Canada bengi. Yaya de mon cœur. Moi, na tongo. Eh, maman, yaya de mon cœur, je t'aime beaucoup. Je t'aime, I love you. La grande de moi, Clarisse. Où me la penza, na ebi ko pesa nga conseil. Yaya na zo cabinet Clarisse de moi. Où me la. Ba faire mbongo. Ba faire catalogue. Ba faire bien. Où me la na moni na yoki ya. Na zo zela kaka. Na za bisenga senga lokwa ba mususu te. Na zela ka ba yeba kabeli ngai ba pesi nga c'est bon. Neti bien nga Freddy Matete, na moi si na mi Twix, ya ba vibration, mi Twix ya ba vibration. Bien nga Freddy Matete, zéro faute. Ya beta ba chat na film. Neti ba bien ngai Patrick Meka ombre jaune. Neti ba bien ngai ba Tirim ki na fungu na forme. Neti ba bien ngai nani Martin Massine de la mane lamba. Yo vraiment yo pe na omo na catégorie déjà bato nga na solo la na bango. Jusqu'au tel niveau, il y a un bango ko solo là. Eh, on dit que maladie, bande ko, moi ça maladie, moi ça maladie, ya solo. Ya solo, bande ko. Ye normalement, bon, moi ni problème ça est pas naie, azala na bana na été. Histoire bana na ye ya nango, calamité. Ye il faut à la hospitalisation, à la interner dans l'hôpital psychiatrique. Manuela, au lieu de faire batu amana atala na kikalungu na ngai, il faut na lukela ngona longola na lukela ngona tanini parce que a Popola a cuisinant, bandeko amana. Nese ko kenga na za mutu te batumbola ngate bandeko. Jo na moni na répondre na salité, ale mbala mo na a Popola a mangeant, en cuisinant. Vous comprenez? A Popola a mangeant, a cuisinant. Yo na yebite, yo ke finga Nadia mama Congo, yo amana yo. Yo amana yo, yo ke finga Nadia mama Congo, yo e bandi boni yo. Nana tindi akosi yo liboma nana tindi ye bandeko, mwana mwasi yo. Poni ko finga bato baleki yo ko mwana, wa mwana te. Amana. Wa mwana, na tindi na akosi yo. Na akosi yo amana bandeko. Nana akosi amana. Zona nga mondele. Moi ça battu à Julien. Ah, Chantal Bola Sker, maman paradis. Moi ça battu à Trésor à Bicho Gang. À parler de ça, non, on a des qu'on a un biche poton, à tia bala na ye. Marlène Kassanga. Oh, biso to zala kato swani to zu solution to tiki. Ya yo ya haine, ya kindo ki pomona. Vraiment mon kolo mama bina bana boto na katata makolo. Soki na zala ki wana niveau na na kamolo kingo wana. Il fallait kufa. Il fallait qu'on koufa bandeko, il fallait koufa. Partout aux ana vene moko mona moko kindoki. Yo kindoki no balesa na bonbon il fallait pas que l'eau délivrance. Yango no oya poto, oya ko baby c'est la papa na zo su mbongo te. Papa no pauvre. Azo su mbongo te o memele ba problème. Soki ya solo yo to la na bandeko na yo. La kisa biso preuve. Amana. La kisa biso preuve. La sabi sur la preuve. Ah! Moi noyo. A Popola biva du café. A Popola biva du café. Ah là là. A Popola biva un peu de café. Bon réveil, bonne matinée. Tu combien vous? Ok, 12h45. Bon début d'après-midi. En tout cas, ok, 12h45, 13h moins le quart. C'est bon.
Tozo qui est bien. À gratter, on a dit mon boulot. Et c'est faire chier là, hein. Ça me fait chier ça. Bon, là, ça nous va bien au souffle. Tomate. On a fait un tomate en réserve. Naza lokola manate mutasenga na ba mungu na ba pilipili. Via pati mama na ba mungu na Kishasa. Musala kosenga mungu na ba pilipili bongo yo finga ba tu pamba. Mwana bota mi mwana libabe mwana libakala. Yango yo ko betela batu masolo te ngola na tata no propre. Olo finga batu na loyenye na buzoba. Na kezo na tomate na réserve. Olo finga batu na buzoba. Yo ko betela batu masolo te ne mama na bila senga na ba madeso atu na batu bona makini. Mawa. Les pamba pamba ne loko mo amadonga yo na vie hein ocha bato makelele pamba pamba loko asalito nyama hein yo beta masolo ya mama abino oyo mutu musuta mozo ya kofinga bato bongo tala na famille na yo nzambe amana yo il faut na lamba kaka po opesa nkanda il faut na lamba kaka po na lexa attend il faut na lamba kaka madeso amwe pese ndeni leo to lamba madeso apembe bana ngaba ningaka c'est bon. Maintenant, on va aller au Kaukati. Bazalo bana manato ala tsa bango ba makuita ba fufu. Économie tellement économie on pesa mobali mbongo. Yo pesa mobali mbongo azomona moyeta komo lesa bana nini. Akomo lesa bana biloko ya ba africain. Na mbiza okabana ne bangulumaka. Mawa. Bongo yo biso ko koli na poto, hein? Intégration ike les verbes bipolaires. Intégration ike les verbes. Intégration ike les verbes bipolaires à moi si. Na bana no ata dessert apa bazana no ata na frigo te. Hein, ata gâteau fait maison. Mona poto za to sala na bino na gâteau bandeko. Mona poto akoli na poto il fallait aller sala même gâteau pour na goûter ya bana. Mon quand je suis à la maison na sala na gâteau. Je fais gâteau fait maison. On a bana ngai bazana goûter na bango. C'est ba outil classe. Bana bonne vie te yaya. Bana bonne vie yo ko compara bango na babata na yo te. Bana bonne vie. Oh. Yo li boma na mutu. Bana bonne vie Manuela. Bana nga baleki bana yo makasi musika. Niveau intellectuel, niveau stabilité baleki. Bana no baleki bana nga baleki bana yo Manuela. Yana nso il faut choisir adversaire au monique yo ko la lisa. Il faut choisir adversaire à bien yebi que yo ko ya peno ye pena. Ya edi yo ka kizengi musa oloba. Votre hymne national ya nani te comme nani ya vie dingwete. On a peta bino kanda. On a mati sabino volu. À cuisiner à manger, à cuisiner à poupola. Oh, quand il y a la ligne nationale, il était bien hymne national. Il y a un mana foutu là au studio. Il dit, moi, on a fait tout. Azana droit à côté à Nzembo Alingi. On appelle Sabino Kanda, n'a mati Sabino dose. Bino, bosse de la boyo qui est l'autre bino. Na maman Mikolo Bovani si masoka minene na bakiti, bosse la ba faux profil. Na lobaka na nga alpopola ba mama Mikolo te, mais soko yena arranger na nga na popola. Non popola, popola c'est popola. Oh boni kodi. Oh. Boza nanu, bozela, na kene nanu. Wapi bien na ngai, ya edi. Oh. Non goma na oboto nde mwana na nko. Oh. Mais dis ça na obeta ngona nko, la Burkina obeta ngona nko, José na obeta ngona nko. Chantal bola kuto obeta ngona nko. Abine la yo, monien. Au moins, il faut aller là-bas, comment ils ont fait la biseau à faire. Il y a un Versas, on est un chinois, on est à cour des grands. Awa qui t'aime, il va à Paris, qui t'aime, il la manne là-bas. Soit en relation à Londres, tout l'ali. Qui t'aime, et la mère vanda à moi, maman. Eh, yo sarama kambo, yo sarana tongo, tongo, à la mouki, à se réveiller pour là. Eh, on est à cour, Ngai, nasali les autres bandés, pour moi, c'est nasali comme on a raté, non, yati. Si on a salité na profitaka à cuisiner pour pola. Hein? Oh, il y a pola la pongi, il faut que moi dose de micolonioso. Oh, décembre, quand on a la vision décembre, tu es au côté bostra, hein?
Koya koko te la biso te koko ti bostra yo. Embetolo ko mona libabe. Koko te koko ti bostra. Awo ko moya na mateya. Toboyi. Yo mafinga te, mafinga la anda kumona yo ko finga ti. Yo finga. Nina una tindila nani za watu. Ngapi na wao finga. Oh. On est comme na côté prière, ce qui na côté année 2022 na ko ya de. Makambo eleki. The Bluetooth device is connected successfully. Nasa yo na obinga mbana mapamba yo huyu. Wana ubwaka mdogo. Wana sasa bwaki. Nzabela wana sasa bwaki bisa yo yo. Yena bi okuna na zawa. Lamborghini. Bokba na yo metiska. Jidete mamu muluba. Falon zabudi otetela ke mafumbe. Wana mo bana na biwo. Abi me oya sana matoi to za matoi te. Mama ye. Allez. Allez, ok, hymne national est hier. Modérateur.